2024, namoni bato baosenge basala minene. Oui, baosenga yango, abukana te, faut abeta. Ferre Gola. Oui, faut abeta. 2024. Faut abeta. Faut abeta basala minene. So abeta te, siko ntina ezani? Hein? So abeta te, ntina nani? Il faut abeta yango. Eh. Baarena wana, ba ING Arena wana, faut abeta yango, il faut. Fally, bilan na ye na 2023? Fila bila Fally na 2023, toka rien à dire, biso moto moni 3 arena donc. Te, rien à dire te, hein? 10, eza 10, papa. Bilan ya Fally na 2023? Papa, 3 arena na wero toye 5 4. Nalobi na yo, so ngano to wana internet, est ce que sikoyo tokonda mama te, tozaka na kombo ya Fally, 3 arena na 21 jours, frère. Edi Badiata ati communiqué. Bafantika pa pamba wana. Ya, Edi Badiata. Bodi Badiata azaka directeur marketing ya Fally. Oyo eza bathéâtre. Ntango Fally apesa bango bavisa, bavanda na ye, batelema, tomona ye, bango nyonso bafilme bongo, oyeba bango te ndeni bozwa bato lokola bana mike bekwani. Ah. Makambo wana. Alingisa motema mabe. Nalobi ya tomonaki ya Fally opesa 54 visa, baye wana baosepela bango te. Bango kasi. Siko boyebi bango te ndeni baa na content ya victime te, bo bakomela kuna ndeni. Banti valeur. Baza na valeur te, baza na valeur. Ah? Ah. Wera na 2023? Wera sur 10, 5. Change mosusu, toke mission mosusu, 5. Bongo JB Mpiana na 2023? JB 4, change mosusu. Abimisaka album ti. Eyokani te, 4 te, toke mosusu. Album ebimi ti États-Unis. Te. Bilan JB na 2023, opesa 4 sur 10? Ouais. Album de yemba ngai nauti na Kini, album ya JB ebeta te na Kisasa, ebeta te. Bongo Fabregas? Bos benga lesi oyebisi Jael soko finga suta asani musana esili. Donc Jael so mosala ezaka kofinga. Bon, gouverne golo oyebisi gouverne akoma olobaka bien, kolobaka mamba faite, olobaka mamba fe, musana esili po baactualité esila ye na monoko. Hein? Oui, moto apembe ye oza na ye ti ya motamba ba oyebisa. Gouverne gaulois so olobi ne. Okepa Alexi Wesh, oyebisi Alexi lobaka akomba Fally, koloba akomba moto mosusu te, cope na esili, akotalama bien te. Eza makambo bango mpe balingi na baleader na bato moko balingaka to se faire semblant te. Bato baosekisa yango wana neti bayokela baose victime mutu moko oyo te. Fally azwa bato bafingelaki te, Wera na bato bafingelaki, Kofia na bato bafingelaki na ntangili oyo bango tu. Fabrice mpe namona komisu na moko mpe bafingela ye. Sikoyo lelo eyela lokola cope, so nafingeli Fally, nafingeli Fally, Ferre mingi, bakomemaka mpe poto, nakokuta mpe na bato ya Fally bakomolisanga. Ocomprendre nde terrain ekomi sikoyo terrain bagourmand, balokoso. Hein? Eh, balokoso baye yango. Sikoyo omoni ekomosala ndenge wana. Preuve wana, omoni mutu na mutu ngambu nde mafinga ezofinga ye. Eyala ngambu ya Fally, eza na ngambu ya Kofi, bango nyonso baza bato moko. Ferre na bato bafingelaka, Fally na bato bafingelaka, Kofi na bato bafingelaka, nga Wera na bato bafingelaka, ocomprendre? Donc bango tu wana ozomona balinga yango. Ferre Gola na 2023, bilan? Ferre Gola, bilan 2023 ezalaki na martyr, ezalaki na alamukaki makasi. Alamukaki makasi et puis dynastie ebimi, ebandaki na muda, mais ebandaki na mwa moto moko po ezwa vitesse moko, mais tout d'un coup badistraction ekoti ya makambo oyo, bapolémique na bainternet ebele ebele, esali lokola neti mpena. Et surtout ngai nalobaki eloko oyo na émission moko mpe kaka pano na biso, soki bafeaturing ebele Ferre asalaki na bato, Fally pasala yango, balinga yango. Kofi bakali afingaka, Kofi asepelaka. Jael afingaka, Fally asepelaka. Bango nyonso bandenge moko. Bauti kokosaka bino, bahypocrisie pampamba wa o mwane bafinga Kofi te, boyokele mawa te. Kofi mpe bafingaka Fally lia mo asalaka mpa Ferre bo Liverpool, afingaka fe Fally makasi, afingaka na bamama Fally, otalaki te esali nini? Nga mpo na nga naomona basala yango lokola bango nyonso bamona eza intérêt, mais bayebaka ke chaque chose a son temps. Nga na kote yo bilettre edima nata moto akomi. Ye moto asigné. Asigné ke bato wana bantivaleur. Chose grave, tocomprendre te na document administratif, mais date eza te, cachet mpe eza te. Yango nalobi, soki eza vrai, ediba ata moto atyango, ediba di ata ayebaki bato baa mikolo, ayebi Alexi bien mpe baza na content na bango, bayebaki bien, ayebi Joel so. Ah, est ce Joel bamemi mbamo sans finga, bamona ndenge azofinga babêtises ayo ti bakotie na vie, bakie na ye, tomoni kuna. Bayebaki ye. Fally ntango apia conseil, tomoni yango te, ati no Fally azopia bango, eyaki Fally te. Yaloka bopoli match oyo, bobeti match, bopoli ah, biso obeti koleka bango score to na problème ya score, tokomi na terrain score. Donc ça rien à voir na badiscours wana. Wana eza kaka ke moto aFerre alinga asepesa Ferre, moto aKofi, moto ani. Siko nga lokola naza nanga makambo ya bato wana te, nga azo réaliste et puis naza esprit mabe, nakoyoka soni te mpo nayebisa Ferre te yo mpe foki ebeta kuna, nga na oyebise et puis na vai na nga tranquille na fini. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino, bolingaka mingi. On est sur www.idéologie TV, David Wembe, Masolo, Balabala. Pour na bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est David Wembe na bino, na betelaka bino masolo yango mpenza ndenge nini elekaka na mboka oyo. Bona nini na bato nyonso oyo balingaka David Wembe, na babone na ngai na Idéologie TV, na masolo ya balabala. Bonane na bino nyonso. 2024 oyo, nayebi ke Nzambe apesa biso oyo tozangaki, afortifie biso, apesa biso ya oyo esengi apesa biso na 2024 oyo, mpona tosala makambo ya bien. Merci beaucoup à toi, moboso mwa boss Yaya Kula. Donc moto ayesimbi matrice ya Angola, moto asimbi matrice mpenza ya diamant, boss Yaya Kula matrice. Donc zala na David Ewembe, ekosala bien. David Ewembe, masolo ya balabala. Na plateau na ngai, naza bongo na Messi Lubanzadio, moto analyse motema mabe. Donc ça fait au moins bai azalaki na Lwanda te, azongi déjà. Tosola na Messi Lubanzadio, ye tosolaka na ye makambo nyonso oyo eza actualité, mpo Messi Lubanzadio aza wana mpenza naki motema mabe, mais ya vérité, mpo na bino nyonso bosepela. Bafana Messi Lubanzadio, Messi Lubanzadio aza déjà na kati ya masolo ya balabala. Messi Lubanzadio, seja bem-vindo. Ouais, bonne année, mon frère David Wembe. Ça fait mbaye. J'ai fait 2 mois. Nangi na Kini, bon. Nangi na Kini. Ba fait tout les gars na Kini si. Na mboka, donc depuis na zongi, ça fait 2 jours passés. Et puis ba actualité, ba de tout ba na besoin na ngapi na Kini, na beta moi ba plan, mais ce que le wa fief ara. Mboka. Si si. Ah, na liste moko wa ba Ngolais, ba Congolais, tout biso tu toalaka batielaka motema. Ya motema mabe. Ya sans complexe, ya ne te koki ngani nga to kuna yo moto koyeba nga na osaka cop na et puis na de retour. Donc bonne année na mon frère. Eleki ndenge nini? Ouais, en tout cas Kinshasa na na staff na batakini, hein, pour yebike la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc na par soi-même, maman na mona honorable, hein, à tout seigneur, à tout honneur, futur honorable trésor. Les diables. Les diables. Kutu mabi, ouais. De tout l'état, de tous les jours, yaka ko ba camarade batabala yaka bien. Na okota sans batuno. Bato mosusu boyebana na moto mbongo mongo kota boye, bakomobengelo bato soso na moni honorable Trésor Mputu en direct de Lubumbashi, motema Miss Gaga, napesi yo mbote. Et puis namoni Mushara, Mushara motu na ngai, namoni ni wa bronze, namoni motu na ngai Patrik aza wana. Et puis namoni na staff sikoyo ya Kini, namona Bodeki Bolanga principal, puis namona Elvin Ototo, bonne guérison, petit. Toto Atembe, ouais, Toto Atembe. Na fene na ndenge bakini, namona Ezamba. Et puis nabi ke staff ya mwa costaud, nakomona sikoyo bayanga maître Malela Kulumbimbi, ah, maître Malela, je te salue, merci beaucoup na geste. Christian Muteba, maître Malela, sikoyo motema sikoyo ya Splendeur, semeki de moi-même Splendeur. Puis namona bapeti nanga basephora, banosha wana, tout palais libota, napesi bino mbote, babona ye na bino. Napesi mbote na masa nanga Christian Muteba, Chris Kandolo, Chris Kandolo. Baza ebele, bomba bango nano, bomba bango male malembe. Yaya motu na ngai, donc Leya kitoko to, nayebi ke merci beaucoup. Monsieur Lubanzadio, moi na ndenge masolo ya balabala, kaka mwa rapide, différence nini omoni na Kine na Lwanda? Bon, namela na cycle mpona kochoke. Na ndenge ya balabala, différence nini omoni? Ouais, tia na ndenge ya balabala, Kini na Ngolo eza butu na moi. Na Kini déjà eza vaste. Puis Kini baévénement eza ebele. Kini makambo ya bamusike, makambo ya ba DJ, makambo ya babar eza tellement ebele ke awa na milieu na biso bacongolais, je pense awa eza mpena mwa limite. Neti lobi avant-hier, nayaki na eloko moko nakutani nango efungami ya U Arena. Pa Sylvain Lumbila, napesi ye mbote. Nayaki lobi wana te, nayaki surpris, na ekuti na bato ebele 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 ebele. Donc esali mpe mwa bien. Ngai natikaki mpena mwa place ya mouvement na ville na ndenge na biso ezalaki te. Donc namonaki yango, mais sauf que monotonie eza kaka par rapport ya ba évolution ya musique. Et puis ya banzembo mosusu ebetaka a na Kini ebetaka te. Bamusicien ebele, ba DJ babetaka na Kini, babetaka na bango so bango te. D'ailleurs mpe bayebi kutu te so baka bamusicien te ya mabe aye ngai. Banzembo ebele ebetaka a na Kini, ebetaka kusu te. Wana constat osali? Oui, bona okosonaki mpena na. Donc comme si bamusicien mosusu baza bamusicien kaka na Lwanda. Na Kini nake place tout, o boîte na ke, o na cité naza, o Bandal na ke, o Lingwala naza. Donc wana place oyebisanga te. D'ailleurs taka nde na fonctionne, oyebi ndenge nga na fonctionne na Njili, na aleki mbuta naza so ye Bandal na ke, Ngiringiri na ke, Bon Marché na ke, boîte na kei, ozokomwana. Donc nayaki mpena ndenge wana. Alors bamusike ebele ebetama a surtout na baboîte na biso. Oyoka musicien mo baobete na Kini na baboîte ya bakunda, bosana ye bachango te, ya bayebi kutu makambo wana te. Nayaki na baboîte, nayoki Fally, Ferre mpe nayoki yango moke na ndenge ya logique, mpo nga aza nanga moto ya pembe. Ferre nayoki mpe abeta moke, nayokaki Bizorbi Fabrice mpe nayoki Kino Liwa ezobeta. Wana mpe ntina basite ezobeta, banzembo ezobeta. Et puis na Kini, na minso, nzembo moko eza libulu wana nde fin. Okiti lisusu libulu, okiti lisusu, benga bato Kini bayebi biso dégâts ya dégâts. Donc wana nde, donc wana so bafale esili, banini esili, batiango, et puis ba DJ banosala babiloko na bango wana, batiaka, eyebi musique ezebeta, et puis azo Asama animation, ouais. Mais na ndenge ya ambiance, Kini eleki ya na ambiance na mosika. Aya, toza na monotonie ya bilongi. Angola. Mwana nayaki bongo mpa Lumbila, lobi susu loso nake, namonaka même bilongi wana. Lobi so oke, et puis mamba okangaka banzembo, bati bakomoluka nzembo ya motu mo babwaka ye mpo apesa DJ lar. Biloko wana mpenza na mwa eza mpenza, eza mwa ezobebisa ambiance. C'est-à-dire boye boye, nga toyaki place moko, napesi honorable Trésor Mputu, toyaki place moko na Planète J na ville, toyaki na Die Kibala, ndoki ya butu, Die Kibala, motu na nga direct de Zambie. Tesali toyaki na badie Kibala, toyaki mpe na baelvino. C'est-à-dire eza difficile omonaki basombeli motu champagne, bakata musique mpo babeyela ye, to basombeli motu whisky. Comprendre déjà, bato baza place wana, boyebi nani nani te. Alors bato oyebi teke yo bakati mpo mosu yo osombi nde bongo, so bapato baza wana. Mais biso lokola toyebana na biso te, jo motu na mikolo, jo motu aza na mwala bon, bakokatele yango, moni mwa différence wana. Mais en soi, Kisasa eya na level mosusu. Donc voilà, wana mpena foto ndima. Mais Sulu Banzadi, oza mpenza bien placé tosola no makambo ya musique, mpo outi mpenza Congo. Mais Sulu Banzadi, soki tolobi tosala bilan ya 2023, musique ya Congo selon yo, omoni yango eki ndenge nini? Emati to ekiti? Tokende na bilan général. Bilan général, bamise bazo bilan eza nango bien, bilan eza nango positif, parce que tomoni awa Ferre abimisaki, tomoni Shiba abimisaki mpe, Fally abimisaki, babina file babimisi, Patrick Beka midem. Mais moi je pense que ezosuka kaka na kobimisa te, ezosuka mpe sikoyo tokende yango ti libanda. C'est ça aussi le problème. Mais déjà na ndenge ya koteka banzembo libanda na barégion mosusu, bamise ebele te basali yango. Po fo koloba mpena pembe, moto amoto ya mabe. Te, toke malembe malembe. Po eza mnaki ya ye mpe soki ntina bamboka kuna baza mpena mo ebele te. Mais terme bamise babimisi na positivité, babimisi, toyoki, toyoki, toyoki biso bacongolais mosusu mpe esuki mpa na biso, biso mpe bato misusu bayoki oyo akosuka mpe mpa na biso. Tosala bamise wana kingani ngani, ye esuki lia makambo nde tosukisi ya oyo mpe kuna kuna bazali. Donc so okebi na badetail wana, naza na mieux placé na kokabola yango bien. Merci beaucoup à toi, mon boss, à moi, Yaya Kula, boss Yaya Kula, matrice. Donc moto asimbi matrice ya diamant na mboka oyo, boss Yaya Kula matrice, zala zalaka na David Oyembe, kosala bien, papa ya balabala, Espoir Ngoma Yonzika, solo ya ebembe, moto abeta remontada ti lelo. Ah, nayebi te, papa remontada. Ah, Espoir Ngoma Yonzika, junior automatique, tozalaka zalaka wana, ekosala bien. Monsieur Lubanzadio, soki tolobi totia toclasse bango moko moko, bilan Werrason na 2023? Ouais, bilan Werrason na 2023 eza pena, soki Wera ye moko aloba positif, mais biso bato totala, tomona yango eza pena mwa positif te. Ah? Ouais, eza pena mwa positif te. Bilan Werrason 2023? Wera hein? Sote mise mosusu eza pena positif te. Na Wera kala na ya lelo eza différent. 2023 Wera akoki te? Kokoka te, c'est trop dire. Masali makambo ebele mingi te. Ah. Bon, asali neti nini? Yo mpoza malgré batuna bino baquestion, asali neti nini? Oyo akendaki Londres, fala abeta na salle mobo, abetaki te. Tia ye suka na salle mobo yango ke bon, na niveau oyo ekontaki te. Et puis par rapport asali nini? Wera da kobeta concert na bakini wana, eza so eloko tokokontele Wera te ke abeta na Maluka, abeta ye boye pa Wera esali ye nini? C'est-à-dire tolobela makambo oyo epate 2023, bilan, c'est ça qu'on appelle bilan. Wera na 2023? Wera sur 10, 5. Changer mosusu, tokemise mosusu, 5. Bongo JB Mpiana na 2023? JB 4, changer mosusu. Abimisaka album ti? Eyokani te, 4 te, toke mosusu. Album ebimi ti États-Unis. Bilan JB na 2023, opesi 4 sur 10? Ouais. Album de yemba, ngai nauti na Kini, album ya JB ebeta te na Kisasa, ebeta te. Bongo Fabregas? Fabregas abimisaka album. Fabregas tokopi epe 5, tope 5. Nazokende mena bien, même bato na ndako bakosepela. Fabregas 2023, opesi 5? 5, 5. Héritier Watanabe na 2023, évolution na ye? Héritier 2023 abimisi album te. Te, na nyonso oyo asali na 2023. Asali évolution elaki bien. Bon, namoni abete baconcert, et puis 2023 bakende mpe na mission na poto nde, je pense bamission bakendaki poto, bazo eza nango mpe kaka ba 6 to 5 ba peu près. Bina File 2023? Album en tout cas marché te, emarché te. Ngai na Kini ebeta te, marché. Bazobeta mwa baconcert trop. Problème na olinga na ye, biso concert okongo obeta ye, baconcert mosusu obeta eza bacoproduction. Ekontela yango te. Yango nazoloba, y a des concerts et des concerts. Ah, quand on parle de concert, eza concert, tosola vrai ko frère. Patrick Beckham? 2023. Alimaki okese na Poto, babeti. Mais problème mpe ya komema bamusicien na Poto, faut toyebaka salle. Neti Fabregas na sepeli na okebeta na Casino de Paris, eza basalle mo toyeba. Patrick Bekam, tomoni kaka lamwi na ntongo na bato bake Poto mpe bazongi, sala kobeta. Des personnes. Ya te, tututu, babiloko wana, tout c'est pas bien. Eza bien komema bamusicien na Poto, mais musicien fallait oke Poto, okende wapi? Akokende Arena, c'est si important. Tokoli bongo na bawera na bajibe. Jibe okebeta Zénith, Wera okebeta Palais de Sport, ezalaka bongo te. Tokolongaka, tomoni bino na Poto mpe bando obeta te. Il faut quand même affiche, toyebi ke tozopréparé, tozokende. Oyo ezala kwa ndeti mpona kolakisa bato, mais eza bien. Mais faut ekóma na kwe nazokende Poto, bafiche ebimi ndeti Fabregas, Casino de Paris, tout le monde aza au courant ke Fabregas obeta Casino, bazobisa bosomba. Et puis d'ailleurs, na basale nyonso ya Poto oyo eyebani ya minene, balingi su makambo wana te. Nde ezalaka kala, oyeka obeti, non, ekomi bakopesa yo 3 mois. Tala Fabregas te, papa bimbo maloba, bakopesa yo 3 mois, batali ndenge okoteka. So oteki 60 % babillet te, banile concert, bazosela moko na yango. Sikoyo elakisi sikoyo nde tokóma sikoyo na niveau koyeba baniveau bamusicien na biso. Donc okomaka na Poto, olamwi na ntongo, bango bosoli sale mwana obeti te, ezalaka bongo te, ezalaka bongo te, ozo comprendre? Ibrator, omoni nde nini na 2023? Te, Ibrator mpe album nini abimisaki ya liboso eyokani mpenza te. Bon, namona na États-Unis tozela deuxième folie, mais vraiment ezwi pena te, ezwi pena te, faut dire les choses. Ferre Gola na 2023, bilan? Ferre Gola, bilan 2023 ezalaki na Martyr, ezalaki na alamukaki makasi. Alamukaki makasi, et puis Dynastie ebimi, ebandaki na muda, mais ebandaki na mwa moto moko po ezwa vitesse moko. Mais tout d'un coup, badistraction ekoti ya makambo oyo, bapolémique na bainternet ebele ebele, esa lokola neti mpena. Et surtout ngai nalobaki eloko oyo na émission moko mpe kaka pano na biso, soki bafeaturing ebele Ferre asalaki na bato, fallait pasala yango. D'ailleurs, soki remarqué, banzembo ebele ezanga na bato bayebi yango te ti sikoyo, parce que bafeaturing elekaki tellement ebele. Puis bato misusu Ferre abengai wana niveau Ferre fallait pas abenga bango, mais je pense kamibengelaki bango mwasa autre, mais alaki te yango. So otali lelo, bato mpe beye na kati ya babebani bebani babebani bebani, baserge Mabiala, ozo comprendre, ekomi na mwa confusion. Mais moi, je pense que oyo ekoya, Ferre akobongisa. Ferre aza grand leader, Ferre toza na besoin na ye. Ferre aza bato balobaka c'est un soldat, parce que Ferre makambo auti oleka nango na tia telema bo aza mobali. Alors faut continue yango. Et puis 2024, namoni bato baosenge basala minene. Oui, baosenga yango, abukana te, faut abeta. Ferre Gola. Oui, faut abeta. 2024. Faut abeta. Faut abeta basala minene. So abeta te, siko tina nini? So abeta te, tina nini? Il faut abeta yango. Barena wana, ba ING Arena wana, faut abeta yango, il faut. Fally, bilan na ye na 2023? Fila bila Fally na 2023, toka rien à dire, biso moto moni 3 Arena donc. Te, rien à dire te, ah. 10, eza 10, papa. Bilan ya Fally na 2023? Papa, 3 Arena na wero toye 5 4. Nalobi na yo, so ngano toza na internet, est ce que sikoyo tokonda ba te, tozaka na kombo ya Fally, 3 Arena na 21 jours, frère, tosola maso nini ko? Et puis musique na Poto ebeta aso te. Tomoni yo, moni makambo wana Fally asali, eza yo moni yango eza moke. Tozongaka na époque ya bajibe na bawera ke tobeta aso musique te. Jibe ake na Poto, abeti 3 concert na sala minene e oyo tomela mai te. Toyebani, toya bacongolais, todevoye la voix bwani. Soki ezalaki jibe? Nga na kosepesa bango, nga na kosepesa bango te. Oh. Trois concerts ya minene na 21 jours, na espace ya 21 jours, obeti 40 000 places, obeti 15, obeti 12 000. Ah frère, tobeta maboko ko, toya bacongolais, tolongo salaka. Omoni Fally, salaka loko aza Gabonais, yo oyebi ye te. Omoni siko baréalisation ya ndenge wana, eloko totala Messi to Cristiano osala performance ya bongo, ndima ye te. Wana c'est rien à voir na makambo na bino, les Warriors, les Gaulois. Moi, je suis pas là. Nga nazoloba oyo naomona sani, nakozala te, nakoma lokwa azoba. Namoni mina re na 40 000 etondi, namoni 15 000 etondi, namoni 12 000. Après na ye ana noloba eloko te te, nakosa bonde waso nasala moseki, nafutama pa Ferre to nafutama pa Koffi. Mais nga naoloba, naza réaliste, naoloba oyo kaka namoni. Oyo kaka yo omoni, oyo mpe bato bamoni, mais eza mpe na bato mosusu bamoni ke comme si bagrande salle, mais musique ya malonga te. Ouais, mais eza te. Soki oyo aza na musique ya malonga, ke betaka sikuna, alakisa biso ke ya bete malonga te. Nga beti malonga, musique ya kala ezalaki bongo te. Oyo abeti Zénith, jiba ya beti yango danger, ti lelo toyoka yango. Corrige bango bo yo sikoyo kosuka kaka ya musique ya malonga te. Mais yo otiki kobeta kuna te. Tomonaki a défi ya Martyr, babetaki mbangu mbangu mbangu, mais kuna mpe bakoki esala bongo te. Eza kaka même musique wana, ezali kaka baéchec elukelaka bato baraison. Ngai naza na terrain wana te. Ngai nazalaki atake congolais, suis fier. Drapeau ezotelema, Fally abeti 3 concert. Soki mpe Ferre abeti wana, oyo olobaka abo ntango Ferre abetaki Martyr, atonisaki biso nyonso, tolobaki ke papa Herve kitoko. Oui, makambo tolingi badéfi, bachallenge. C'est pas na kete okoki oloba te faut musique, faut musique bongo. Oyo abeti ya bi eza bi yaloka bopoli match, oloba bobeti match bopoli, ah, biso obeti koleka bango score to na problème ya score, tokomi na terrain score. Donc ça rien à voir na badiscours wana. Wana eza kaka ke moto aFerre alingi asepesa Ferre, moto aKoffi, moto ani. Siko nga lokola naza nanga makambo ya bato wana te, nga azo réaliste, et puis naza esprit mabe, nakoyoka soni te mpo nayebisa Ferre te yo mpe faut kebeta kuna. Nga na oyebise, et puis navandi na nga tranquille, nafini. David Wembe, toza na biso na balabala na Mesulu Banzadi oyo tozotala mokili ya Nzambe ndenge ezotambola. Tozosola na biso. Merci beaucoup à toi, mobosa moi Bodegi Matadi, Union européenne, eh? Bahéros wana, hein, ezalaka zalaka pas David Wembe ekosala bien. Bon retour au pays, moboso moi Ben Willy le Gabonais, zalaka zalaka na David Wembe ekosala bien. Paulo dos Santos le guerrier, Paulo dos Santos le guerrier, donc patrocinador ya émission lelo ya David Wembe, zalaka zalaka na ngai ekosala bien. Diele Machara Nzambe. Ah, Diele Machara Nzambe, donc Merci ah, beaucoup pour l'accueil. Kitoko. Kotaka masolo ya balabala, donc masolo ya balabala toza vraiment mpona bino. Monsieur Lubanzadio, na miziki ya Congo nde ozomona yango bongo, mafinga na miziki ya Congo ezozala na relation nini selon yo? Bon, moi je pense que mafinga na musique ya Congo ebandi nango lelo te, eh. Mafinga eloko ya sika te, eza kaka biso nde tozalaka te, ebanda nango kala. Hein? Mafinga ebanda nango kala. Mafinga. Biso nde toboyi likambo oyo, so yo okutaki yango, tokanisi loko ebandi sika. Ebanda nango kala, mafinga na miziki, bafinga finga finga, mais sauf que lelo sikoyo mafinga yango eye na kotengama, eye kotengama ndenge nini? Ekomi sikoyo lokola cope. Mafinga Ekomi na sikoyo miziki ya lokola Congo cope, oui, ekomi nango cope. Et puis réseaux sociaux, ekala mpe ezalaki, mais toyebaki ndenge kala bato bafinga na danger. Sikoyo lelo eyela lokola cope. So nafingeli Fally, nafingeli Fally, Ferre mingi, bakomemaka mpe poto, nakokuta mpe na bato ya Fally bakomolisanga. Ocomprendre nde terrain ekomi sikoyo terrain bagourmand, balokoso. Hein? Balokoso baye yango. Sikoyo omoni ekomosala ndenge wana. Preuve ane, omoni mutu na mutu ngambu nde mafinga ezofinga ye. Ezala ngambo ya Fally, ezala na ngambo ya Koffi, bango nyonso baza bato moko. Ferre na bato bafingelaka, Fally na bato bafingelaka, Koffi na bato bafingelaka, nga Wera na bato bafingelaka. Ocomprendre? Donc bango tu wana ozomona balinga yango. Bamusicien. Bango nyonso. Nde baza bongo. Sauf mutu te balinga yango. Koffi bakali afingaka, Koffi asepelaka. Jael afingaka, Fally asepelaka. Bango nyonso bandenge moko. Bauti kokosaka bino bahypocrisie pampamba awa. O mwana bafingaka Koffi te, boyokile mawa te. Koffi mpe bafingaka Fally. Lia mo asalaka pa Ferre bo Liverpool, afingaka fe Fally makasi, afingaka na mamama Fally, otalaki te? Esali nga mpo na nga na omona basala yango. Ah? Lokola bango nyonso bamona eza intérêt, mais bayebaka ke chaque chose à son temps. Eya na mokolo moko. Mais sur Banzado, mpo na yo mafinga fo ezala. Bacontinue yango. Kande baosala bongo. Est ce que yokanisi mpena bato wana nyonso ndenge omoni bo bana bana ti bana babelle famille, bana bandeko ya basi mosusu mpe tata na mama bakufa te? Yo wana bafinga bongo, bapanga na bango bamona te bongo. Nga nde na ye na kaka awa na tie micro, ndopekisa bango mpi bayoki. Bato wana nde omona bango bakoyoka moto, baza bajara bato oyo si cope ne ekomi wana vine ya oliela wana aoyoko te. Bo explique nga neti oyebisi Jael soko ofinga suta asani mosani esili. Donc Jael so mosani ezaka kofinga. Bon, gouvele golo oyebisi gouvele akoma olobaka bien, kolobaka mamba faite, olobaka mamba fe, mosani esili po baactualité esila ye na monoko. Ah? Oui. Oh, mutu apembe ye oza na ye ti ya mutamba ba oyebisa ba. Gouvele gaulois so olobi ne. Okeba Alexi Wesh, oyebisi Alexi lobaka akomba Fally, koloba akomba moto mosusu te, cope ne esili, akotalama bien te. Eza makambo bango mpe balingi na baleader na bato moko balingaka to se faire semblant te. Bato baosekisa yango neti bayokela baose victime mutu moko oyo te. Fally azwa bato bafingelaki te, Wera na bato bafingelaki, Koffi na bato bafingelaki. Natangeli oyo bango tuma Fabrice mpe namona komisu na moko mpe baofingela ye. Ekomi nango ndenge wana, ekomi lokola mode esika basankaka te. Président oloba olongolaka babiloko, ekomi mpe sikoyo lelo ekomi ndenge wana. Donc ya mafinga sikoyo comme si. Mafinga yango, bango mpe baleader baosepela nango. Frère na bino, toza no boye, nafingi motu lelo, nafingi motu lobi, oyebisi te karete, oyebisi te mpo wani batikaka te. Ah, bango bayebisaka bango yo mwa te kuna bafinganga, bango bayebisaka bango bongo po courage nini? Fally ye moko abengi. Ezala Fally bango nyonso. Ferre ye moko abengi. Safi motu te, bango. Omoi teke kuna baofinganga. Koffi abenga pena bakalo bato kuna bafinga pena bakale ya kofinga, bakale akenda poto pointe mpo anda kofinga Fally, Jael ake poto pointe mpo afingi Koffi, baza na bango kaka bato moko. Mais constat moko tosali, Fally Ipupa abandaka kolinga makambo mafinga te. Fally asalaka balongola Karine Mokonzi mpo na mafinga, mais sikoyo na minute oyo comme si Fally ye moko tout autour na ye nde kaka bato bafingaka. Bon, sauf que moi j'ai pas yango, nayebi yo te. Mode yango ekomi siko, aza moto ti motema mpe esukaka te. Papa Fally, malgré ndenge na ye, ndenge na ye organisation, c'est pas, mais Fally aza ndenge kaka misi auta pa Koffi, même idéologie, ocomprendre, hein? Fally aza moto ya musique ya bacongolais, aza Dadju te, aza nani te, abotami na Congo na Bandal, donc ayebi makambo wana bien koleka le mosunga na yo. Donc je pense que amonaki ke na minute wana moya kofinga ezalaki nanu te. Sikoyo amoni ke aza na bepole wana oyo akotya mpe bato po ye mpe amoki bafingi mpe toye mpe afingi ye trop de 2006, bafingi mwasi, bafingi mwasi, bafingi mama, aza mpe motu ye mpe alamu na ntongo mo bapapa akute na Gel Show, alibeta biloko, babeti biloko epe ekende nango mpe bien. Ngai naosepelanga nango. Bato wana baolembaka bango moko tie ekomba moninga na bango akutani na kwe mo niveau abeteli moninga ye mo alobi bakosala bango balanga mpo conseil bakoyoka te. Ah papa, nde tovandi na biso awa na Londres boye, ero pembe na mai na ilia, tono opesa bango conseil, bayoki yo. Ebi combien de bato baosala baémission net na réseau sociaux, baoyoka bango te. Okoma Alexi biso na biso Kofi na biso Kofi ben oke mpena kote mominaki tio mo bisa Fally yo, ozo comprendre hotel na oyo, c'est un insensé. Et puis ezo reflecter éducation baa nango na part na ndako na bango, ozo comprendre. Mpo neti ngai nawe, mpo nazwa courage ya bando finga mpena boye, eza mwa pasi, mais vérité nde naa nango. Mais kofinga mpena boye, mpena ndofinga mpena musicien te, je peux pas le faire, ozo comprendre, parce que nana bana, nana mwasi, nana ndeko ya mwasi, nana yo mona otake yima. Mais bango baosala yango mpo bazolela wana mosala na bango, ozomona eza kaka kofingana. Donc tolobake bamusicien wana baengager nde bajeune wana, baengager bango. Bon, yango napesi yo exemple, Bakali mpena Kofi. Bakali lobaka makambo ya Kofi, est ce que Kofi osepela atina Bakali akende tosola mpena lokola bato? Bakali koloba su makambo te, loba akoyoka te, mpo vine azolia bato bazokabele mpo aofinga Fally oyo mpe wana balexi oyo te mpo aofinga Kofi. Donc nde baza wana, bazaka les oiseaux de même plumage, okomprendre, bazaka bato nyonso bango mo liboki na saki. Donc bayeba makambo na bango nde bakosala. Mais biso oza baanalyste ya musique, donc nga kutu baquestion ya bakambo ya bato ndenge wana namona bango batente, donc namona ya terrain mobo nakokota te. Analyse na yo, yo analyse ya motema mabe, soki otie miziki na kofinga, est ce que miziki na kofinga, kofinga ezomotive miziki? Kofinga ezomotive? Ezomema miziki wapi? Kofinga ezomema miziki wapi? Kofinga sikoyo, yoka sikoyo pai sikoyo, kofinga esala mabe. Kofinga ezoyoka nde bamusicien na biso ebele baparese. So toke sikoyo, biso sikoyo bato analyste, tofandi tosola sikoyo, tonobeta babilan wati, totie sikoyo babilan, totala sikoyo ya bamusicien wapi. Toke sikoyo na bilan. Fally, il a fait des preuves malgré bafingile, mais il a fait des preuves oyo bato bamoni. Ferre asali bapreuve, abimisi album, akemi amisi États-Unis oyo bato bamoni ti. Bo sikoyo bato misusu bazwakazwaka bato mpo bafingela bango, waye makambo basala, ozo komana. Donc bamusicien oyo, bamusicien na biso ebele bakotikala kidiba mpona makambo oyo. Il faut bafocaliser na mosala na bango. Bajo nyonso omona bafinga, ce sont des tentes, ce sont des charlots, bazosala yango mpona mabumu na bango, mpo baluka babengaka to bapia bango. Mais artiste azotikala artiste, azaza focalise na cope na ye. Funa bimisa banzembo ya bien, nazala concentré air temps na studio. Ozomona Héritier te aza concentré ndenge akobimisa Chemin de la Gloire, parce que ebiki na défi makasi. Fallait tokobimisa, Ferre abimisi e baozela sikoye, faut tila biso eloko ya kitoko na terre. Donc so okoti na badistraction oyo, moi je pense ke emema bango na bambre, ozo comprendre. Ozala na mutu moko boye akendaka ndenge kaka. Koma lokola mutu moko kaka ofali kaka, mutu abeta kuna te. Misika na toyebaki yango bongo te, toyebaki ke Pepe Kala ke boye, Defa ke boye, nani, Papa Oyo baza boye, kese bazongisa biso misiki wana. L'union fait la force. Bazongisa biso misiki wana. Tolamuki na ntongo boye, bani Ferre ana États-Unis, Fally aza na Paris, Fabregas aza boye, Héritier aza na Espagne, na bamusicien oyo wana aza na Côte d'Ivoire, bina file akebeta na Tanzanie. Musique ya kala yango wana, yango nomona musique yaki likolo. Lelo tanga bango na misapi te oyo bazobeta, tanga na misapi bomona na télévision misa ligne internet alobaka trop. Bamisa bango mosala ba 2 ans babimaka su te. Misa bimaka te. Tala soleil, namoni soleil auti ozonga. Ta basoleil bakidiba, ta aire ekozonga oye na Kini mpo kobeta bavillage ete moko bokangisa bamise aire oyo. Soleil kala wana oyaki wapi? Aza en retard. Makasi oyo eleki retard. Soleil wana. Retard makasi. Est ce que soleil aza moto aire oyo ndako oluka akangisa orchestre aire oyo nde terrain? Telem so abandaki koluka mwa stabilité na niveau. Problème na bango ayaki kolinga poto mingi, ekolinga poto mingi, kobanga poto. Non, oza musicien, olongwe quartier te, zonga, yaka bando sala makambo. Kolinga poto mingi, sikoyo lelo oye boye, ota terrain nde ekomi te. Oyo terrain eza mvai. Omonaki mwa évolution ndenge na Congo, Soleil Wanga? Te, makambo eza nango te, évolution eza nango te. Eza kaka tolekaleka bémission ya internet, aleki leka, alobi lobi, epi c'est tout. Epi abeta concert mo na village etemba isi nango, akozonga ne poto. Eloko eza te, eloko eza te, frère. Bamusicien faut bazonga bamusicien, balongwa baanalyste oyo oleka bémission, batuna koma baFally te. Concentré, sala cope na yo. Fally la fait, Fally sasali kombo ne makasi na baFerre wana. Donc to yo oleka ozela bato bapoza baquestion baFerre mpo yo répondre yango. Kati otalama mikolo wana okende babindo basalaki yango. Après siko azali nzembo mise eza art, nzembo tya nzembo, sala nzembo nde moto ekobomba yo. Apart nzembo, eloko mosusu ya te. Ata bafingeli bato bana ntongo ti pokwa, nzembo, bacontrat wana nde musicien, tu vois, wana nde musicien. Donc yaya kolobaka lobaka, ça sert à rien. Bakotala oka après okeye mpe oza internet nde tosala émission bolobi biso tozonga mpo eza base, base ewumelaka te. Yakalonga babiloko mwa une semaine eleki nango. So mpe soleil azongi, baluka su musicien mosusu aye susu, se mo mpe tomona Suzuki, Suzuki aye alo akenda. Mais Fally azotikala osala banzembo, Ferre azotikala osala mosala, Héritier azotikala osala mosala, Fabregas aosala mosala, tu vois. Donc faut focaliser mingi na mosala. Mais comme si mpe ndenge omona makambo yango nde omoneli na Congo, charge yango comme si eza kaka Ferre na Fally moto bazomema yango koma. Oui, bien. sûr, mais biso nyonso tozomona, eza kaka nga te. Mais Fabrigas azobunda neti Fabrigas. Moi nazomona mikolo azolamuka, c'est bien. Bon, alamuka, asala, abimisa eloko moko bonzele mpe bien, eza bien. Faut promotion ka ebele, puis challenge ebele. Makambo tozolinga yango wana. Musique, il faut ezala ebele. Musique ekozala moko te, frère na ngai. Musique ekozala moko te. Musique mo ndenge namongi na ntongo boka Fally, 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 Ferre te, wana ezalaka te. Matoi na biso, faut bamise bachange. Bakochange yango na nini? Na mosala. Misa azalaka porte parole te ere nyonso, TV, TV te. Ezala concentré, sala bolo. Biso oza bameloma na bonne musique. Soki okoki neti nga, okoki bisa kosuka. Avantage na nga eza nini? Omoni mambo na oloba, oti komona moto aoloba ngo te. Soit okuta akumisa Fally, akumisa Ferre, oyambaka bato te. Soit akumisi Fally, soit akumisi Fally, soit akumisi Wera, soit akumisi Jibe. Oyo ya boye baza te, ate po pantalon na mbongo ya Héritier te, na mbongo ya Fally te, na mbongo ya Ferre te. Talinga te nga okoki te, moi je m'en fous. Mais kofinga nde na osango te. Yango na biso ke bato nyonso bafingaka bamisie, baa bacharlo, parce que bamisie wana babokolaka bato, baa baresponsable. Critiquer na musique, oui, ça va. Biso oza baspectateur wa joueur abeti, biso toomona. Misi akanisaka teke ye moto aomona, biso moto aomona. Ngai yaki joueur kobeta bale, yo omoni kobeti be moya masa no moya biso. Ah ya lelo koki te, okomba masa nanga Christian Mute ba bisima kodo Stade de Martyr, prophète Ewa Charveli Tetani, merci beaucoup. Petit nanga Gemen Wamba, navandisa bastaff ya Kini, bata Kini mpe basoli bien. Gemen Wamba, petit nanga Jonathan Munyanga, merci beaucoup. Bato tu ya Kini, donc soki kombono te na mambaki bata Kini obimi te, bake osola mwa compliqué. Maître Malela Kulumingi, Jibril Mazoa, napesi yo mbote. Petit nanga Gigo DJ relation publique, mon ami, merci beaucoup. Donc on est ensemble. Nayebi ke kala te ti ba fin du mois su naza wana ponga mikolo nazaka bo mikolo toyabe, faut tosala salasala mwa mbangu mpo okende mwa ndenge me bata Paris bozala nono boka bino na suka. Monsieur Lubanzadio, analyste motema mabe, tofandi boye, tomoni communiqué moko ebimi. Edi Badiata ati communiqué. Edi Badiata. Bodi Badiata azaka directeur marketing. Afali oyo eza bathéâtre. Ntango Fally apesa bango bavisa, bavanda na ye, batelema, tomona ye bango nyonso bafilme bongo, oyeba bango te ndeni bozwa bato lokola bana mike bekwani makambo wana. Analyste motema mabe. Nalobi ya tomonaki Afali opesa 54 visa, baye wana baosepela bango te. Bango kasi. Siko boyebi bango te ndeni baa na content ya victime te, bo bakomela kuna ndeni. Banti valeur. Baza valeur te, baza na valeur. Ntango omemaki anti valeur te, ntango eyindi ekomi anti valeur. Papa wana eza babe yango bakosa leka comprendre, batika babiloko wana. Yo be. Non, batika kozwa baloko ya bacon. Toza bapère de famille, toza bamikolo. Edi baleta makambo yanga alakisa biso avant nyonso. Soki Fally ayebi bango te. Ozo contredire Edi Badiata to? Nga na kote yo bi lettre Edi Badiata moto akomi. Ye moto asigné. Asigné ke bato wana banti-valeur. Chose grave, tocomprendre te na document administratif, mais date eza te, cachet mpe eza te. Yango nalobi, soki eza vrai, Edi Badiata moto atyango. Edi Badiata ayebaki bato baa mikolo, ayebi Alexi bien, mpe baza na content na bango, bayebani bien. Ayebi Joel Show. Ah, est Joel bamemi mbamo sans finga, bamona ndenge azofinga babêtises ayo ti bakotie na vie, bakie na ye, tomoni kuna. Bayebaki ye. Fally ntango apia conseil, tomoni yango te. Ati no Fally azopia bango, eyaki Fally te wana, lifa te. Sikoyo ayeba bango te ndenge. Te, bayebi baza mpona bango te, baza na relation moko te na F victime, ni na musicien, ni na fondation ya Fally Ipupa. David, nga asala pa Fally te. Edi Badiata ti kozala comme bacon, ayebi bango bien. Et puis baje wana toyebi yango, eza baje ya musique. Kosaleka. Eza yango baje ya musique wana, toleka, eza baje ya musique. Omona lection aofinga Kofi kaka, toza noka aofinga oyo eza baje ya musique. Te, bon, bango mpe bapublie yango, bango balobi bango baza nde bawarrion. Oui, kasi yango nalobi, basali yango siko mpo ebimaki. Bon, bango baosala makambo na bango na ndenge na bango. Etali yango Fally te. Babima lokola bongo. Ba malamu. Kasi ke baza na bango kaka lokola bafanatiques. Bon, totie bawarrior baya mpe ebele na Kisasa, bawarrior baya ebele. Mpo bango bawarrior nyonso bake poto te. Kofale bapesa bavise be, mpo bango nyonso bakende, mpo na aponi se aponi bato baosaleli mosala. Oyoki te, misiki ya makambo. Analyse motema mabe, oh. Donc balingi bakosa biso, balingi bakosa bato oyo bato. Bakosa baignorant. Biso oza baignorant te, biso oza bato tokoli na musique, tovanda na monde ya musique, toyebi yango ndenge elekaka. Koyengi nalobanga te, toyebi yango, eza normal. Mais sauf que Fally aza kaka musicien lokola bamusicien nyonso. So baofinga, oyoka pasi, pasi oyo Fally akoyoka yango, Kofi akoyoka yango, Jiba akoyoka, esalaka pasi, comprendre. Moto moko ta kose bafinga mama na ye, bafinga bana, bayebisani na mambo na biso ya musique. Nayebi kombo débordé même na basi ya mabala, mokotisa basi, akokotisa bapara bakufa. Frère, motema nini moto akozanga? Motema nini omema moto afinga mama moto akufa? C'est pas possible. Kikongolais kaka mpo ani otieka telefone bando finga, c'est pas bien quand même. Toza quand même, amona mpe ve Zakaria susu na bata fera kita kita. Omoni o ndeni? Bon, namonaki makambo ebandi lelo te. Zakari dana feke ekendaka déjà bien te. Tomonaka bana mamba francophonie epemaki mpe ezonga, mais na ndenge ya réalité eza clair, bakaka Fere aza artiste, aza petit na ye lokola Fally, tu vois. Balimite mosusu mpe faut contrôler. Fere mpe na ngambu na ye, faut éviter bato nde bakenda na ndenge wana. Azalaka, mais na ndenge akobanga, azalaka kobanga Fere te. Wana mpena ezalaka kobanga mpo ezalaki ntango azosala na komi na Fere. Fere ayaki na misa betaka pa Wera. Mais azalaki mpe kaka musicien. Oui, yango nalobi ta bunda, ezalaka bunda na Bawera, na baJB Zakari, na baKofi, asala guerre na bango. Donc moi je pense que na bato ya Fere mpe lelo bakosala na bango kaka guerre. Mais kobanga ndeke ezalaka komobanga Fere te, mais moi je pense que baluka terrain moko kaka ke batya mai na vino, po Zakari aza vie ya Fere, asunga mpe Fere, Fere mpe asunga Zakari. Mais ya kofinga na badeba kezwa me mwana bofilme, c'est pas geste wana. En tout cas eza pena malamu te, comprendre. Et puis moto wana azobela, bokomofilme na moto azobela, puis donc esalaki mpena mwa mpasi. Mais yango nayebi soki musique alelo ekoma okende na motema mabe. Kala yaki ndenge alingi tookendela, salanga confiance se ekoma mpenaki moto akozwa mbela acubi moto. Musique ya Congo nde ezokendele boye. Ekomi sikoyo na haine ya mabe. Liboso eka na ba haine ya musique ya kala, ya kaka musique kaka JB wereke. Mais lelo soki otali même moto franc parler ya moto, otali elongi ya moto ndenge azosala émission, comprendre oyo eza premier degré ya motema mabe. Kiso akokutana mpe na moto boye, akotya ye mpe eloko ya mabe, parce que bato bakomi koblesse bato trop, comprendre. Surtout bandeko na biso wana, babakali, balexi, bagel bana bango, il faut faire très attention. Lelo bakomi na risque, baomona kaka balobi, mais bato mosusu ekomochoquer bango. Oyebi biso ekomochoquer moto ntina moelle épinière ekomoke mabe, okompa epesa bato barage ya mabe. Maki moto afinga mama na Fally, afinga mama na Feri makesi. Namona moko sœur na biso Chantal Bomolo, tozalaka nde na Lwanda, mo bazofinga mpena mama na Feri. Oyebi ye moyebisanga bamamalini nayebi so nabangaka na bato bana motema te, tu vois. Donc ozomonake moto oyo donc aza sans pitié. Alors bato mpe osikoyo bakomokanela bango, bakomi mpe sans pitié. Bato bakobetama, salanga mpe na confrère, bakobetama mabe, bakobetama mabe. Na makambo oyo. Bato bakobetama mabe. Bozofinga. Oui, boyokantinga tozofinga chaque jour, finga mama nanga so nakeke tokona point mobe na trikele ti yango mona ebele mwa te. Jalo omoni akomi na wese, akomosala badirect na wese po papa. Biso totambola, yebi ke so tolongwa, tokokende biso mpe lumbila, tolongwe, tokende na biso boye mpo tosololaka kaka pembe, mais ya kofinga te. Mais so okota bavie privée bato, papa, bakokekipe kona bakasenda wana, bazomema likolo mpo batiki na se. Ozofinga motu mpo nani? Asali oni ofinga mpo wani? Quand même bandeko na biso, toya biso badonneur de leçon te, mais bayeba kaka mondelu baolekisa chaque chose ce temps, chaque chose ce temps. Puis 99 jours ezalaka ya moyibi, mais un jour yaka bakolo ndako. Entre bango kaka kanga mamu na oyebi so moko na bango baolapisi baninga na mosusu akomobongisa, et puis wana yedike bango. Chroniqueur na musicien bakoma bambanda. Chroniqueur akoma kofinga musicien lokola bango mpe basalaka mosala moko. Ezalaka na Congo. Kasi baki lelo boye nango, chroniqueur mpe danger, musicien danger. Donc yango nazoyebi so kaka ke muna mutu fati asuka kaka na mondelu ne. Mais yango nayebi soki bato nyonso bazosalaka ndenge wana. Oyebi musique lelo ekomi mpasi mpo ya musicien na biso baévolue bien. Bakin ekomi trop. Ngai nayoka sikoyo mpasi ya culture na biso. Imagine makambo Fally tosala, mais ngambo ya Fere baokipango te. Ta bangambo oyo okipango te, ngambo ya Fally baignorant, ngambo ya Fere baignorant, ngambo ya badeplique, ngambo ya bafabe baignorant. Donc effort nyonso ya moninga eke mai. Kofi mpe so aka abeti eloko mwa monene, ngambo baignore, baignore. Or ekali yaki bongo mpena te, ozolanda. Et puis na bajournaliste bakomi baparti pris. Donc likambo oyo Virginie Manganga olekisa yango te. Or kala baimage wana. Actualité abeta yango te. Kala même journaliste wana ni moto aojibe, mais na actualité awera. Atango, oui. Abetaki palais de sport boye ezalaki, mais lelo eza mpinaki aotyango te, aotyango te. Musique ekabwani. Alors bamise lelo soki oza nerf solide te, omata te, otikali kaka boye, comprendre. Alors biso tozomona lokwa tozosunga culture, mais tozobomba culture. Akosakana te. Ngai nayoki mana na kini peno bamise bamiso bakendaka, ekabwani. Otali kuna boye, donc bato ya bina file, bato ya Ibrator, bato ya bini ya Fabrigas, makambo ya Ibrator etali bango te. Bamonaka mabe. Yango nazoyebisa yo. Fally ata asali ndenge nini, kote kuna bamonaka mabe. Fere ata mati ndenge nini. Après lobi toya oloba musique ezokita, tozokita yango biso moko na biso mpe bato analyse na bachroniqueur, bino bato botunaka baquestion na bango moko, bamisia na bato bafingaka biso nyonso, tozosala shit mpo musique esala nini? Ekita. Donc totika o bamisia bao te, biso nyonso toza na kati wana, tobongisa mosala. Place ya A, loba A, place ya B, loba B. Tozala na vérité. Moninga asala eloka malamu, produire ye, eza lokumu ya Congo. Oboya yango bwana. Namoni a olingi naloba pembe, namoni pembe, naloba jaune. Ah, donc ndenge oya boso olobiki Fally tobeta toyake na toni so, hey, warrior. Esaki mpiaka, mais tokomona plein. Discussion na moto, mpo na nini tokóma na niveau wana? Ozokomana? Non, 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 non. Bato bamikomisa bazoba. Alors ngai nabaki, ngai na jabon nabi te, na oza zoba te. Yango mona suka kaka na liste véridique et puis esprit mabe. Monsieur Lubanzadio, mpona kokata hémorragie oyo ya mwa mafinga, ya mwa barespect, bafalta de respect moko boye ezalaka entre musicien na bachroniqueur na bajournaliste, ekosenga bamusicien bango moko bachange attitude envers bachroniqueur na bajournaliste to nini, selon yo? Nabwaka mpe mwa bato ya Lwanda, bwaka mpe mwa bato ya Landa, mwa bato ya Lwanda mpe na babwaka mpe mwa kala DJ Sarkozy. Oh, DJ Sarkozy, China Rambo. China Rambo baoluki na yo arena, bamonani te, mais c'est pas grave. Et puis bato DJ Sarkozy. Masa nanga Jonathan Kuzu, merci beaucoup na Ah, Jonathan Kuzu, Jonathan Kuzu. Jonathan Kuzu ya Chancel Nzembele. Ya Chancel Nzembele, Jonathan Kuzu. Jonathan Kuzu mbamo sikoyo. Azobenga nga te, Jonathan Kuzu azobenga nga te na masolo ya balabala. Jonathan Kuzu, to ana posa na ye. Nga mo nazongi deya, nayebi ke makambo, donc vitesse ya kosangana te. Et puis napesi mbote na bato ya ile ya sikoyo, bato ya ile mpe na manke bino mwa to petit na nga Fili Tambwe Nkoi, Fili Tambwe Nkoi, napesi yo mbote. Napesi Trésor Musansala, napesi ya Maurice, ve na nga Maurice Sidi Koti. Et puis napesi mbote na Tarsis Bambela, napesi mbote na Folvi Mbala. Merci beaucoup, mon petit frère Folvi Mbala. Folvi Mbala, kombo wana eyokanaka trop na masolo ya balabala. Et puis namona sikoyo mare ya Balifanto. Mare ya Balifanto. Kadre bapetit 2 mois nayaki na Kini, nayaki bapetit superposé. C'est. Ndaya motema Messi Lubanzadi. Et puis napesi Laurine Lubanzadi oyo, napesi Leila Lubanzadi oyo. Et puis napesi ve nanga Kani Mombela, napesi Diele Mashara Nzambe, André Lema lebosa, André Lema ve nazongaki deya na mboka, petit nanga Feli Lema wana. Sikoyo bastaff ya Lwanda sikoyo, oyebi ke hémorragie oyo ekatana ndeni, hémorragie oyo ekatana kaka musicien abengi mena, ayebisi mena bato ne botikanga na sala mosala na nga. Hein? Ayebisa bango mongo amoni lettre oyo Fally abimisi. So ezaka ya solo, bango tu batie balettre ndenge wana, mosala ezongi nango bien. Kofi mena abengi bakali, nalingi nanga su te. Oui, Kofi bakata yango bongo, eza te te tomoni mpena na TV, mpena Kofi mpena leka. Bakali, nalingi su te. Bakali, nani oyo, nani oyo, nalingi su te na. Werrason abengi Odile Manzaka. Nalingi te vi na yo, oza mokolo, oza mwa mokolo ko bando bota bana na yo, tika kombo na ngai. Tomoni mpena officiellement balobi bongo, hémorragie esili. Mais ntango tovandi kaka, papier mo ebimi, ah, oyo eza bavanti papier te. Bo Fally aya na émission na nati air nyonso, nati tia micro, natanga bakombo, toyoki yango mpo Fally esili. Mais yo mso otindi jo wana, nani nani jo wana? Edi Badiata. Edi Badiata, jo wana kombo wana camionnette mbola. Aye lobo te Fally ndani, ata ye mta tanga bakombo te. O Fally ayeboluka bavi na bino baofingo kaka ti fo Fally ye moko, fo Ferre ye moko, fo JB ye moko, fo Wera ye moko. Ntango bakosala bongo, omona mpeyaki so oyo oloba bayebi te, ye mo aloba bongo, tu vois, hémorragie ekata ndenge wana. Mpo na logique mpe, so totali, omona bato balingaka Ferre, bato balingaka Fally, bato balingaka Wera, baza ebele. Mais comment ça fait-il eza kaka mwa 2 3 moko boye nde bongo nde moto alobaka kaka mpona fue? Il faut bango nde fa ye nde moto abima batindaka bango. C'est simple. Tolongola makambo oyo. Napesi mbote Kibala, ndoki ya mbutu. Papa olobaki makambo okokisa mpo nga na bato ya mabanga ya Lwanda, naza mpena na mwa barigueur. Nga mpena nasisaka mpe kaka mwa 30 seconde mo mpona Ya yo mpenza oza nango. Nga mpena nde na boye, bato ya Lwanda nde nalekaka na télévision boye, nga mpona banobwako fo tosololaka. Donc yo momonaka nde naza, donc na bajare bato te, navandi nga bona notanga. Na ndenge mabe te, nga mpe nazalaka bongo. Oyokanga yo na David. Donc nga bato tu mpona bato ebele baosanga bareproche yango, o baprêtre balaka banani. Bon, je na disconviens mpe baprêtre bazali, mais nga mpona bando kobwaka yo nde nalekaka boye, batie micro na noloba kombo David Wembe, seke tosololaka. Seke tosololaka. Donc tokozala teke na obwako mpona kombo no esepesanga. D'ailleurs yanga mo mpe ezalaka kitoko, Messi Lubanzado, analyse ya motema mabe. Donc bato na bwaka eza bato tosololaka, et puis mo mpe akobongisa mpe mwa tien, esalaka bien. Donc basentiment wana ya ba ye koyokaka kombo atro aelekaka te nde Trésor Mputu na kobwaka honorable po masana nge puis. Trésor Mputu, wawa. Jonathan Kuzu na kobwaka. Jonathan Kuzu obligé. Maître Malela Kulumbimbi na kobwaka mpo na ozwa. Donc so ova Diele Mashara Nzambe nazwaka. Diele Mashara Nzambe. Lema nazwaka. Donc so nazwaka te, en tout cas zwaka libanga no yo Félix, soki oza noka misa na nga lokola bapeti na nga bafeli tambo mpo na kobwaka ofeli. Mais motu mpena nayebi koyaka nango na bosana oyo moko ozomona da bona azala boye. Donc eza kutu yo te. Donc soki opieno te, bosana, bosana bena David Wembe yongoli mpona kocite. Donc en tout cas, merci na bato nyonso tu bakolanda ngai. Oyo eza 2024, ngai naosalaka cope na ngai. Donc soki yo omoni ke se sentir les olimbisi kaka, po pardon epolaka te. Sauf que nga sikoyo naa na défaut moko, naza trop véridique, et puis nga naa nanga moto ya motu te. Moko nakoma parti puis bokompa ke naolobelaki ngani. Donc na minute oyo naza libre ya koloba, mais sauf que mafinga nde tosala yango ti wana eza terrain na biso te. Mais baremarque, lokola toza na terrain, libanda terrain, bino bobeta bale, biso tomonaka album oyo ebeti, oyo ebeti te. Donc yo musicien, soki ovandi okati album no mo ezobeta, mc ebeta na lola, mais biso pai tozotambolela. En tout cas toyoki yango te. Donc en tout cas banyonso bakolandanga, babonane na bino, et puis to ensemble. Na masolo ya balabala, babilo mwa mike mike kaka na ndenge ya balabala. Tala Lwanda, tala Lwanda, Kini mpo moni mwa boye. Tete, Kini ya boye te. Surtout Kini molili eleki makasi, molili eleki makasi. Kini ya na problème ya courant. Donc président Fatshi, président Fatshi, soki mandat yango olekaki, donc voilà, puis topesi yo kaka ba bonne chance. Ngai nauti Kini, Kini yango ti embouteillage eleki makasi, na bato ya makolo bakangamaka na embouteillage, et puis moto eleki bato na ebele. Moto eleki bato na ebele na Kini, et puis molili na yebi so. D'ailleurs molili eza na insécurité, milili namona Kini wana en tout cas. Et puis molili ya Kini asu te okote na biso ndenge yalaka oyo ya kala otyangu te. Gombe molili, Bandali molili, Lemba molili, Bon Marché molili. Nauti kuna, donc moto aya koleka te okote na biso yaka mwinda lokuta. Ngai nauti Kisasa, molili. Donc molili eza insécurité, c'est pas bien. Et puis molili, courtoisie eza te, banzela ya kokota kati ezalaka su te, bato nyonso baza pressé, embouteillage. Ngai akutana na embouteillage ya 16 heures ti 23 heures. Somona 16 heures ti 23 heures, olembi na motuka. Wana Kongo. Donc Congo bombeka mpena kobongisa, eza mboka na biso, tolinga yango to toza Bacongolais biso nyonso. Mais ttt, comportement na yango te. Moto ya moto pressé, camion ezoleka ya kozele te wa, donc bokokufa. Donc na Congo, soki okumbaka awa na Ngola, première fois okende Congo, soki bape motuka, okoboma même 200 personnes. Bato badeviaka aire balingi, bato batelemaka te. Donc en tout cas koto wana mpena nasepeli na nga te, mais eza mboka na biso, faut topesa yango kaka chance. Mboka na biso Congo, tala kaka roulage ya sisa mosala 18 heures. Namona roulage alembi ya embouteillage kati na terrasse moko ya ngamba, afongoli tigwabi bopota na boyokaka te, okomba. Donc amoni so eloko osala te. Donc au fait embouteillage ya Kini na ndenge nini eza su teke ya otambola mabe, eza banzela ya kokota. Ye alinga abima na mponga bi awuti bo abimi, ale camion monene akota, moto ya moto akoti, bablokane ale. Bamoswana. Telema ebele, ale elembi, ale bovandi ndenge wana. Omoni biso ndenge alake oyo azokende, baokende boye, oyo akozonga, baozonga awa, moto akokende boye, mosusu baoyaka na même nzela wana moke. Alors eza mpena mwa bien te, mwa courtoisie routière faut ezala. Donc na ndenge mabe te, mais tosoli kaka pembe mpo nga na nanga verdict, et puis voilà. Oyelinga nini? Wana nsima caméra, wana nsima caméra. Merci Lubanzadio. On est ensemble avec vous, donc vous s'abonner massivement à Masola Balabala, massivement à Idéologie TV. Eh, moi bah j'aime, moi bah commentaire, ko partager mission et ça là moi bien. So c'est pas nango partager. Eh, ba bloc azo bete un peu moi bah conseil. Et ça quand te photo tika la kaka na musique boy. Otali pendeke oui. Oh, Fally Ipupa. Mutu afinga Fally Ipupa na Congo wana. Afutela na te. Afanda na ndaka papa na ye na mama na ye, ma ofinga Fally Ipupa, moto aofinga Ferre Gola, otali vie na ye boye, Ferre soki abendi ye pembeni na ye, vie na ebongi, mais ya ofinga Ferre Gola, moto aofinga JB, donc akobenga JB papa. Bana JB so obimisi bango wana, akoloba te, akobeta bango matolo, ma ofinga JB na niveau moko. Bon, eza kaka Congo, eza kaka Congo. Banani nabwaki te? Nabwaka nani? Nani esengi nabwaka? Ah, nabosani motu moko, Harmonie Lema. Harmonie Lema, ozobenga nga te. Harmonie Lema. Harmonie Lema, ozobenga nga te, benga ngai osala bien. Etina nga napesi yo mbote, Harmonie Lema. Donc bonne année na yo, bonne année na yo. Yo moko oyebi yo vie na yo ya nsimba, donc tokos. On est ensemble avec vous, ciao.